tozo minami balie ba bomami na ba bomonani kozala ba dongolo miso ba lingomba lia ADF na butu ya mokolo moyambo kolanda tongo ya mokolo mami balie moleki na localité apakolu abulembi mpe mangi na pori na territoire ya Irumu et tukai Ituri. Conseil à sécurité à ONU et zoki lobi mokano makolongola bo pekisi tope etumbu et ekolo Congo démocratique ezalaki na yango ya kosomba mandoki sima mibu tukumi balie na mibale ya etumbu eye. Président ya ekolo Ukraine Volodymyr Zelensky akoyamba malelo na Maison Blanche na Joe Biden mokonzi ya Amerika awa na Washington DC. Na ngambo na yango ekolo Russie ezali kokebisa Amerika na kopesa minduki na Ukraine eye sakoli ete ekoki kongalisa lisusu bitumba. Président Félix Tshisekedi azelami lelo na engumba Mbandaka ou Ituka Equateur mpona kozwa esika na likita ya mbala ya libwa ya ba gouverneur ba bituka ba ekolo Congo démocratique lié likofungwama lobi mokolo mwa minei.